ezaka ka maladi oyo ezui mwana ya mutu ba o bake ko salisa ye kuna na Kisasa bakangie na maladi ya mutu faut ba traiter ye maladi ya mutu pali cérébral eza ndengwana eza ni ko sala be mission mama koto ko sala be mission na Kinshasa n'en parlons pas bilonge on dirait bino pe bo se penal kama boye bana pe hein. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazarien Pamboli oye mona na katembeni mama kandelobi Kolebe mapapu masope mafuta Toko kesi ana longo na Nzambe oyo mabenga na makomi Yo po sambi na CFMC Bon ngana za kukene na CFMC mena za usambela kuna te na ibi mwa batu ya CFMC mingi surtout ba missionnaire même ya kala même ya sika mais ngana za usambela na fait pas gonza mema na Kisasa na Kinshasa fait pas konza mais malamu ya papa idina bala voilà papa makam oyoyo ezoleka na ndaku na makamone se bimeli awe ndaku nonde esambwisi CFMC ya mamo langi yo obali mama bozana mbula boni na kacha bolingo na bino na libala pona ko maîtriser mbula nde côté wananga ezaka ngwa pasi bozana ba 30 keke mwana na bino bosaza na 30 ans yo po ebi papa ya seke zonga na plateau pardon ko bimate donc papa mwana bangali bosaza na âge ni azana siko akokisi na c'est 30 ans seke bino boza mama passe to na mona bango pe voilà seke boza na au-delà ya 30 ans bino na mama seko yebi Élysée banda bo mwana na yebi Élysée banda bo mwana banda libumu ngai na yebi mama na pasa poto za ko futela en diagonal na bango na lupango na bango wana na to balanite na yebi déjà famille na bango tito bandi ko lingana na mama gi oyo mwasi na nga donc Élysée wana zo kangama na mama na yeleya tango bazo teka makala na point wana to zo lingana na ye tito ye ko bala na pese ya mama Léa ya Élysée ata yo moko makamwana tu na misu nanga ti lelo biloko wana ezo leka ngai donc ezo salanga pasi moko ya kusakana te même c'était avant-hier ponga na loba makambo Élysée we leki trop azo sambusa bakomba bana ya nani ya batwanga na Nzambe donc esimba te ayawa namoni afuka mimbala moko pardon papa bandela vocal wana please avant-hier lelo to a dimanche Elisa zaki a jeudi na ndaku na yo akoma kiao zela papa zela micro ezongelo bandela vocal wana go na ye na pokwa na ba 16h na tala bo Élysée amuni ngawa tango amuni ngambala moko akuya papa limsanga na makambo ngana zo sala bino ngabi olimsanga na limso na makambo yo zo sala biso kele makambo yebisanga na hotel limsanga vraiment papa zela to kisinga na miso na pamsa na pokwa na ba 16h jeudi na ba 16h bo limbisanga tutu azaka ya kufuka mazozi le siko ordre nga pona yebisa yeke na limbisi hotel mangabi ngana ko limbisa mutu kaka boite na yebili kamuna sali yote nini te kaka ba après na limbisa yo esimba te dans ce cas to benga Israël na baleki na yemsusu bana oyanga ko ba mapasa wana ba ya to bengi Élysée aza déjà siko Élysée tango yo kinde ngwana Élysée wana nazolo parce que azo yango na CFMC ngana yebeli Rachel Poum obo maîtriser kaka bino boko mobenga seke bolingo bosala émission to sala émission ba journaliste baza to sala émission to zo benga bango mikolo kuna na Kisasa to yuka koza kuna me mbala moko komia ko sauter ozui pepo ou bien nini ti okomia ote ngabi bon na lina tuno ka mutuna moko po na lingi ko landa ba makambu na sala ngwe la cité avant boye bana na mama Sephora
Maman Sephora yaki après l'église ou bien yo muto yaki na l'église à CFMC. Ote bango ba yaki après. Ba missionnaire ali boso yo yebaki bazaki banani. O ba papa Jérémie banani ba kendeki na bango no. Moi nungu ezaki na église awa. Bango ba kendeki na bango. Nde ba tindaki ba Maman Sephora ba yi. Ba Maman Sephora wana babandi ko kutana na ye aye ko yeba Maman Sephora nde tango ba ye en tant que ba missionnaire. Aye baki avante. Ba yawa mina siko yango na tuni akomi mama na yo na ndenge nini muto oyo yo yebite aye ko kuta yo na kati église. Ce soir, une personne de feu. Je vais appeler la servante de Dieu, Sephora. Yebisanga nano ote mutazo salama be eza papa nanga David ngabi namoni mutu ne nanu ebongide donc tata oh t'es là. C'est pas vrai. Donc yo yambie passa kayo senga pardon que naza mwana bino na saki bino mabebo limbisanga nde na kosemaka. Et comme asuka bim tunasa mabeza nani? Oh non, mutazo salama be eza papa nanga Paul David na kekuna baboyi ko yambanga tutunga bi tango alobi kande ngona ngabi te azobela kaka. Nine sate ngabi ngai loko na kangeli yo wa il faut ça la démenti. Soki penda ya solo sambelaka. Oloba ke vraiment ngana salima be bolim sanga bolim c'est ça le loko mokote. Ndima kaka ote. Abulum kia wale. Tisi ko destination inconnue. Dans ce cas na point noir. Na point noir on a pas. C'est na luki na komone. Oui mais adresse à Pesanga hôpital Cissé, hôpital général Cissé. Ala l'hôpital. Zola la kuna. Bo place à vendre ça te. Awa kimagina yo. Asa ku vanda wote. Siko papa pona yo batu balobi test ADN. Yo zomo na likambo test wana ezandenge ninto banda test pa ya nani selon yo. Mais makambo test ADN il faut que ne ça wote. Nani otokoko zwa to sala ni test ADN. Comme eza batu misatu bazawana na kati. 4 kutu na koloba. Yali boso. Papa David Olangi. Hein? Ye muto alate kulunso oyo yali kambo ya yebite. Mena tozui nani Maman Sephora. Oyo azoluba ki aza mama na ye. Tozui papa oyo abotie. Tozui mama Leya. Bango misatu basalisi test wana toyeba. Siko muntu aliboso fo abanda test eza nani selon yo. Ko sala test papa na mwana tondingen te poto zawa azana ba papa mibale papa oyoyo ya liboso te azana kwa ba papa mibale ba mama pe mibale selon ye azana papa Paul David d'ailleurs ayene na suka mutu abokoli yen selon ye papa oya banda bo mwana tout ça place bagenda ko tike selon nga zobita solo nda papa Paul David ayeko yebeka na 27 ans de bolo basa na 27 ans mutu fo banda test na bango baleza nani pona ngai makambo kuti ya test on ezate makambo wana wazoloba neza lokuta makambo ça ba test ezate parce que eza lokuta makambo wazoloba test ani ba sala makambo ça test ezate. Maman, s'il vous plaît, maman. S'il vous plaît, te elonge lo belote. Maman, biso na Congo a journée c'est moi le ben na Kinshasa. To koma kokana. To koma loka to zaba mapasa. Nje to bimanda ko monte po biloto zolia. E abilo momboye, bato bazo tonda kate, bato baolia na pasi. Nde to koma kokana biso. Même atanga na to kokani. Ce bache biso na big grand frère na biso mabundi et kokani. Donc kokana na Congo za na même ba chinois ba kokana ba onyo surtout au mona chinois o ebate au chinois na mona ki na landa ke mission moko balobi que famille na bino bondimi test et salema ndeko na bino moko aleka na émission na kin alobi que famille papa Félix papa nani Félix hein papa Félix bandimi test et salema vrai ou faux? Ceux qui bandiment qui testent et salama parce que pour na ko casser Élysée ndenga zo wanga na bango pour pas l'accès na bato nyoso ke azamu mwana na biso mais
toyaki na posa kosala test te soki tondimaki bandimaki kosala yango boboya test po ani toboya yango te tozoboya yango te soki balobi tosala test tokosala ata yo babenda makila na yo eza problème te mais nga na ko préférer basalaka test bien basala na mama Leya mama na ye te vome basala na papa po papa nde mutu aza base nde mutu apesaka mwana alors oyo eza epa na yo ezala mpe Élysée vome basala epa na yo vomie basala pa papa parce que tout le monde a pe yaya na leki bakoza pe ba groupe différent ezalaka tena de une équipe até makilo ezepa elongo bonne ba binga bino bandiko obangi test jamais oh oyaki na brutalité comme kita bazwa makila na yo bakendo sa test ngaso na moni na mpo la msusu ba mikolo ba ondima te mais yo ye olobike yo za yaya soki to bazwi mbongo ke muta mona ni mbongo ngo bazwa yo kendo sa test ondima mais soki mbongo emonani bazwa na ke sa test na kondima bozo banga test po na mbongo ezate to bo banga test po na makila za bino te bozo banga test po na nini ondimi mbongo emona na ko sala test na ko sala ngo nakosala yango mpona kodementir makambo Élysée zoloba là toza d'accord voilà na moni mama pesa la chon dira linga bimana ye hein mama komi o bimana ye mama yaka to conclure maloba suka merci mama la chalinga bimana ye na banja to komi kokita est-ce que ce que Lisa le biazonga na maboko na ndako okondima bon nakondima puisque aza mwana na ngai soki afandi pa na ngai te ate pa yaya akoki kofanda oyo nani voisin na ngai tokangama na ye ndako oyo kasi Eliza yaka mokolo Eliza yaka mokolo oyo nawutaki na Élysée na nani na CFMC na yaka na ye ntango akweyaka na yaka na ye na ndako frère oyo moto asimbisaka ngai ok tozwa eso totelemi ye nde tosukisa na ye liloba suka na yo liloba ya suka na ngai na émission mokola lelo bon napesi basali ya Nzambe mbote na bandi na papa Alain Gabriel ti suka na mama Anise elongo na bakoko nyonso ya mama Olangi bon na ba nani ba missionnaire nyonso na basali nyonso tu ya Nzambe mokili mobimba sika nani CFMC mondial ezali ndenge bazolanda ngai mama Leki oyo nyonso tu ewuti koleka awa ezali lokuta eza nango ya solo te eza kaka maladi oyo ezwi mwana ya mutu puisque biso awa tosalisaki nani ye nini te tosalisaki ye contrôle ya mutu wana te ezali kaka bakisi bapesaki ye mpona komaîtriser nanu puisque il faut alala ba oyo bake kosalisa ye kuna na Kisasa bakangi ye na maladi ya mutu faut batraiter ye maladi ya mutu pali cérébral eza ndenge wana eza bolimbisa ndenge bozo kolanda boye bolimbisa donc ngai mama Leki ndenge mwana zoloba ndenge wana ezali ke ngai nde mutu nalobaki na papa na yeke papa Paul David azali papa na yo na mama Sephora mama na yo po donc bapesa biso mbongo ataki mobolango elati ngai nzoto ata Nzambe alobi ke a partir ya lelo na kopambula yo te nga na yebi bien que la bénédiction de l'homme c'est les enfants ndenge Nzambe alobi na nani oyo na nani na Psaume 127 eza ndenge wana naza na bana na ngai 7 naza déjà na bénédiction na ngai ti mokolo Nzambe akopesa ngai apesi ngai nga na koteka Élysée te to na ko former teke na former ke tika na former non sengi nani papa David famille ya mama Olangi David na bandi na papa Alain Olangi bango nyonso tu na bakoko nyonso tu na sengi pardon na bandeko nyonso tu bazolanda ngai ezala ndeko ya famille ya papa Olangi bandeko ya famille ya mama Olangi na bandimi nyonso tu ya CFMC bon na sengi bango pardon eloko nazo sepela na bango en tout cas Nzambe merci na comportement na bango donc baza penza donc ngai basali ya Nzambe ya solo pamba te makambo oyo ndenge ke mokili mobimba na humiliation bafandi kaka sui ezala nani oyo ba missionnaire oyo awa ezala oyo ba papa bebele bango nyonso tu ezala ba papa za
bango tout bafandi sui na ba mama Rite bancadreur tout eza ndenge na kendeki Brazzaville na respect nyonso jamais mona ke mama yo longwa kuna mwana na yo longwa kuna to bafinga nga babeta ngai te do bazo zwango kaka au sérieux bazo mama so bamoninga mama sambela nzambe akosala en tout cas na pamboli bino tika nzambe papa na mama ulangi nzambe a continuité pambola bino banda papa Ale Gabriel na bana nyoso na bakoko nyoso apambola bino ba missionnaire mokili mobimba ndenge bozo landanga na basali nyoso tu ya nzambe o bana bino bino batakomba bino boloba bongo pa mama zo sala yeboye. Est-ce que makambo asali soki eza ya solo te est-ce que comme ma pe malédiction na ndako no to pe na libota na bino ekomema malédiction ekomema malédiction mais nzambe ayokela biso mawa puisque soki biso moko ba parent pe tondimi ke eza ndenge wana donc to koti na makambo wana ye azoloba biso pe to koti wana ndenge mususu mais comme biso tozo boya na biso ezala ba yaya bazo boya eza ba papa bazo ko boya malédiction ekomema te nzambe akoyokela biso mawa kolimbisa. Merci parce que so ezalaki famille ya mama Léa qui bazana simana yango ba kosepela ki bazwa mbongo to tindika mwana biso to chaka après so mais famille mobimba atozolanda na ba bazana kichasa na ba baza baboyi balingi li kambo wana te donc baza ko apprécier yango te donc avant ya CFMC na kichasa banda sa mepeka na CFMC te na bana osambela na CFMC wapi na bana osambela na nani na Mangembo église moko eza na Bandalungwa na Mangembo papa Espérant Bakad. Donc si femme soyo yeba onka awa yeba kaka awa mama Léa pasambela na CFMC asambela pe na CFMC yeti le lazane na catholique na catholique donc Élysée ayeko yeba CFMC ka na Brazza awa ka na Brazza de makambo nyonso to e bozata na mutu moko te e ke na église aza ko influencer Élysée CCC boko mona takete Élysée est-ce que za mutu moko ya kati ya CFMC azo tindika ete bon bolandi bien bon nandimi te bata CFMC bakiko tindika ye bako ko tindika ete maladi po bolandi pe mwana o awiti ko lobana tufana na kaluka tufana ya diagonal do lipangu na bango so telimbo na lipangu na bango zo mona lipangu na biso do mama na ya azali camarade na ngai ozo mona ndenge azo boya puisque ayebi banda bo bébé mwana o awiti loba awa azali camarade bana na nga mibale bandi na Israël tina timba na nzusi eza ndenge wana. Merci po photo pe ezali ka mwa musika na koki quand même ata sima na kolukango photo ya mwana oyo bomona photo ya mwana oyo awiti koluba awe elongo na bana na ngai photo ya Élysée nde ti lelo ya bobebe na bimite hein kini eza na okekutango maintenant siko mama na linga tuna bino mbale na bitena na ko répondre émission ezokoba ka mokoni bo okata pe ko sala émission po yo na kini ko sala émission mama koto ko sala émission na Kinshasa n'en parlons pas bilonge on dirait bino pe bo se penal kambo boye bana pe hein donc bozo ko sala ka émission. Bon, eza koyeba na te ezali loko après ngabo yamba nani supo tozoyeba pe famille ndebo memela pe makambo pete eza be mission tozo sala te nde soki tozo tinda ba biloko ndenge wana makambo ndenge wana ezo sala pasi mosala nzambe réputation na ezo beba hein ezo beba na mama Sephora donc yango wana ezo sala biso pe to tinda oya biso po batu bayeba ke nyonso tu wana o Élysée azoloba eza lukuta boyebi famille mama Sephora na yebi te nga mama Sephora na yebi ye kaka ye moko ndenga yaki a missionnaire nani na yebi quand même ata mama na tata na ye na yebi be monsieur ko bati wapi ndeko Israël bon be monsieur ko ba susute c'est parce que to le quoi qui c'est moi quoi kitawa azo ba preuve nyonso oyo et c'est ça la maki awa na point noir je crois biso déjà voilà biso tokei papa to tiki bino na yebite soza lilo basuka na moni papa zotala lilo basuka ezate ici non déjà donc merci beaucoup nandenge boyam to yambi bino merci vraiment ndengwana na tiki bino ngana kei to continuer musala voilà zonga na merci beaucoup ndeko Israël be mission to ndako ko bati wapi bon be mission et ko bali susute c'est parce que vérité yango Bokomo na jamais ni Israël ni maman leki ni bande konanga balek encore na émission ata motoyer to boyango carrément c'est parce que ce que to tinda ki ba biloko wana za reporter sabino vérité ya makambo émission moko te ko sa masus donc papa ici ka Elisa ya keza awa yaya oyo azali voisine nga to kangami na yenda ko moko voisin to kangami na yenda ko moko
ye moto mokolo nazwaki Élysée na cité de Victoire ye nde moto asimbisaki ngai ye toyaki na ye na ndako ye frère. Bonjour frère. Bonjour maman. Bonne. Ça va maman? Oyebi Élysée. Nayebi Élysée. Oui, qu'est-ce que Oyebi à Élysée? Nayebi Élysée parce que maman leki na avant la place moko na ngai. Est-ce que akoya ka mokolo mususu? Bon akoya ka na église ba yina ya ba benginga na moulin moi na sala na moulin kuna ba benginga na yo memaye na yina ndako evanye na yite to tchena ba foté. Qui a komela masanga to ya? Ka komela te evanye akoyi na chimota taper crise ba meme to tchena ba foté yinga pe na bimi. Après na sima mikolo ba meme na l'hôpital ba sali ba pese ba kisa meli a commis bien 2 ans mi jour a commis bien yemo quand même azol lam kana tonga azol lamba banjungu li place wa lamba kango yao awo azol yango place Élysée lamba ka voilà mais fête uto le kana yemo talamba ki bato tuna biloko to li ambiance na kati ya lopango e komaka dimanche moko boye ya yawa na moni abimina ba valise kuna na ko tuna o akeki donc yango na to ko moyo ka ko aleka na télé aleka na émission. Merci beaucoup. Otokozo awa yango tozo koba ndeko Israël ozo memangali susu wapi toke wapi boy. Bon, tolingi tokende na site na biso na siège bo mona pe ba encadrer bazakuna na laksayo classe Élysée comment Élysée zolanda enseignement bo mona pe bana kasi na bango baninga na ye ba ko pe ko témoigner. À suivre. Merci. Je pense pour Tanga, pour la paix avec Dieu, donc fondation, dans ministère, dans fondation Langi, Wosho. Donc Naza Awawa, toujours Nandeko Israël, voilà, Ande Bissika, Sifemsi, et Zalaka. Sifemsi, Point Noir, et Za Awawa. Tozoko ba toujours, to éviter la msube toko, Tana, Elisa, ouais. Beaucoup de paix. Bon, na habité ce to kutana wa c'est parce que alobaki ke akoza na enseignement yango la ngila memayo na classe na bango total. Même ici azate to na ko présenter et pas encadré na même baninga ne ya classe ba au témoin. Ba yebi. Voilà. À suivre. Bina na yo. Shalom, shalom chez vous, bien-aimés dans le Seigneur. Toujours la princesse de l'Éternel, Maman Tiffany Mokwa, dans vos maisons, devant vos postes. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Comme je dis souvent, nous continuons toujours avec ces démarches, na Point Noir, avec ces dossiers où ils ont la toile, où ils ont faire vraiment rage. La princesse de l'Éternel, je me suis décidé de descendre ici, au niveau de Brazzaville, précisément à Point Noir. L'affaire Élysée Rachel qui s'est dit, elle est de la famille, elle s'est dit qu'elle est de la famille Olangui. Voilà, la famille. On a essayé un peu de discuter avec la tante et son frère. Et là, je suis dans Sifemsi, Point Noir.
toujours dans déconner mutazo tambusanga na la kakeke na koya je suis ici déjà mais yé mutayebi mingi ya bato bazingi biso hein. La caméra amika un peu ko tambusa caméra na ye équipe à costaud. Donc comprenez ce boyo comment makelele to okuta ba bandeko bana na biso baza kotanga donc baza na classe na bango. Voilà Israël o meminga awa to na CFMC dana omona. O meminga apona ni. Bon, na memio awa ndenge na lobaki il faut oyebaka Élysée aza kosamba na siège oyo na cité de Victoire yango na memio na présenter yo papa classe na ye na baninga na ye ya classe na ye ba témoigner que ba yebiye ba moko ba koloba ba kolanda bango. Merci papa classe azomona na déjà pour bana classe pe ba omona na. Shalom papa. Shalom. Kombo na s'il vous plaît. Comment on a papa Ernest Mokoti. Papa Ernest Lokoti. Oui. Voilà, nayebi ete oyokaki na ba au sel internet je crois. Oyokaki oyezako pesa mpe mbulunga na kati ya ba chrétien. Ce n'est pas seulement l'affaire qui concerne CFMC mais l'église en général, voilà. Donc oza au courant de ça. Oui, on avait suivi sur les réseaux sociaux. Okay. Donc c'est vrai, ça nous avait fait mal. Ça nous avait fait mal. Vu que l'enfant était avec nous ici, elle a commencé ses affermissements dans cette salle avec moi. Je suis son papa spirituel dans ma classe. Je suis de la promotion David et je suis formateur à la JCC. Qu'est-ce qui vous a fait mal? Ce sont de vérité d'Élysée Rachel. Vous la connaissez par quel nom? Parce qu'elle s'est présentée par plusieurs noms, je ne sais pas. Vous étant encadreur, vous avez le nom de vos élèves. Vous la connaissez par quel nom? Bon, mais je la connais par le nom de Mounzadi Élysée. Élysée, oui. Voilà. Qu'est-ce qui vous a beaucoup choqué ou qu'est-ce qui vous a fait mal concernant la vérité d'Élysée? Selon elle, ce sont ces vérités ou bien ce sont ces mensonges qui vous ont fait mal? Bon, mais ce ne sont pas des vérités. C'est du pur mensonge. Hein? Elle est là, on connaît sa famille, ses frères aussi pris avec nous. Sont là et un peu la famille on connaît. Oui, et curieusement quand on a suivi sur les réseaux sociaux, tout ce qui s'est dit, vraiment, on peut être bouleversé parce que la maladie a commencé ici quand elle a commencé un peu à faire un peu de crise. Quelle maladie? Bon, elle parlait un peu, vraiment elle avait changé, à un moment elle avait changé, il y avait un peu de troubles. Quand vous l'avez reçu, excusez-moi papa encadreur, le professeur, excusez-moi, lorsque vous l'aviez réussi, je sais que dans chaque école ou chaque classe, il y a des élèves qui viennent s'inscrire, faire l'inscription. Vous l'avez réussi, elle était bien, normale ou bien elle était déjà malade? Et depuis qu'elle est chez vous, ça fait combien de temps? Non, quand elle est venue, on a commencé la classe, elle n'était pas malade. Elle était bien, on a vécu ensemble, on a évolué ensemble. Elle était encadrée dans cette salle. Et ça après, ça c'est la classe, ça c'est la 3e année qu'on est dans les affermissements. Donc ce n'est qu'après qu'on a constaté que l'enfant est tombé malade, et à un moment, on m'a dit qu'elle est à Kinshasa et après c'est passé sur les réseaux sociaux. Mais ce n'est pas la vérité, c'est du pur mensonge. On connaît sa famille. Donc nous on était surpris d'écouter ce qu'elle disait, qu'elle est de la famille Olangui, tout ça, alors qu'en réalité elle n'est pas de la famille Olangui. Dans la classe, elle répondait normalement. Qu'est-ce que vous remarquez que c'est étrange chez votre étudiante? Je ne sais pas si votre élève. Qu'est-ce que vous trouvez, votre fille, voilà, spirituellement? Qu'est-ce que vous remarquez que c'est étrange en elle, qu'auparavant c'était pas ça? Et ça a changé. Elle répondait correctement dans des questions, dans les examens. Comment vous trouvez cela? Bon, mais c'est après, quand cette situation là était malade, que j'ai vu qu'il y a un changement. Donc elle a mené un courage vraiment qu'elle n'avait même pas avant. Oui, un courage, à force de parler, mais avant, elle parlait, c'est vrai, mais elle était vraiment un peu calme. Mais c'est après, c'est moi-même quand je suis arrivé, ah mais l'enfant là a un tel courage comme ça, alors qu'avant, c'était pas comme ça. C'est un enfant intelligent à l'école. Mais non, je ne connais pas son cursus, mais elle s'est débrouillée, elle vendait un peu au marché, elle a friperie, elle faisait un peu de petits business. Selon vous, elle a quel âge? Parce que c'est votre fille. Non, mais l'âge, je ne maîtrise pas l'âge.
Je ne connais pas. Bon, ici, nous, on ne demande pas les enfants. En cas des enfants, on ne demande pas les âges, tout ça. Non. On ne prend pas. C'est vrai, quand l'enfant revient, on se met dans la classe. Ah, donc, on ne demande pas les âges. Tu as quel âge, non. Ça, on n'a pas d'idée sur ça. Seulement, je continue avec mes questions. C'est un problème mental, c'est un problème spirituel, parce que nous sommes dans un combat spirituel. Ici, c'est les combats. Donc, c'est un combat spirituel, ce sont des liens de famille, c'est un problème psychologique. C'est vraiment, qu'est-ce que vous pouvez dire par là, selon vous? Bon, mais selon moi, je peux dire que c'est un point spirituel, c'est-à-dire que l'enfant est attaqué. Donc il fallait qu'on regarde tout ça, il est attaqué. Bon, c'est vrai, on ne prend pas parfois au sérieux tout ce qu'on dit. On a un combat spirituel. Vous voyez? Donc parfois, ici on dit, et arrivé à la maison, bon, l'enfant ne pratique pas, tout ça, on ne connaît pas. Dans la cité. Et vous voyez des choses comme ça. Comment on peut expliquer qu'avant Ayasi Femsi Azaki bien? C'est ce qu'on m'a d'ailleurs dit chez elle. Avant de venir ici, elle était bien normale. Boye il n'aime pas la moko banda te ka friperie na ndenge ko lobby eza confirmation. Pendant qu'elle priait, elle s'est débrouillée aussi. Mais ndenge ni kokotani aola zwa délivrance likambo ebakisama. Non, mais c'est ce que j'ai dit tout à l'heure, non? Que quand on enseigne, il faut pratiquer la parole. Vous voyez? Quand on enseigne, il faut pratiquer la parole. Les enfants sont là, on les encadre. Mais arriver par exemple à la cité, là où il y a l'école, partout, là au marché, là, tout ça. Maintenant, si l'enfant n'obéit pas, fait autrement. Vous savez, c'est comme la Bible dit que quand un esprit parfois sort de quelqu'un, et que si l'esprit là revient, la Bible dit que la situation de la personne sera pire qu'avant. Donc, vous voyez, donc, dans ce contexte-là, mais c'est un point spirituel, l'enfant n'était pas comme ça. L'enfant est malade. Ça fait combien de temps qu'elle ne vient plus? Bon, mais ça fait depuis qu'on a vu au réseau social. À un moment, on l'a vu ici, là. Elle est venue, c'est pas le mois passé qu'elle est venue ici, là, à notre grande surprise. Elle est rentrée, tout ça. Bon, elle est venue s'asseoir encore dans la salle là où elle était. Vous ne l'avez pas chassée? Non, on ne l'a pas chassée. Malgré les dire, tout ce qu'elle est en train de faire, vous ne l'avez pas chassée? Non, elle est venue calmement. Elle est venue s'asseoir jusqu'à la fin. Tout ça, on ne l'a pas chassée. Et après, on a même rencontré les parents. Les parents étaient venus pour regarder un peu qu'est-ce qu'il faut faire, tout, parce que c'est anormal. C'est anormal. L'enfant qui était bien, mais après, subitement, il y a un changement comme ça. C'est qu'il y a problème. Je retourne vers vous, mais nous avons nos camarades à classe. Bonjour mon ami. Bonjour. Comment vous allez? Ça va bien. On vous appelle comment? Josué. Josué. Est-ce que vous connaissez la sœur Rachel Élisée? Vous la connaissez par quel nom? Personnellement, je la connais très bien vu que j'ai vendu avec son frère au marché. Ah, ok. Ouais, bon, ça faisait un petit moment que la sœur, bon, je la connais personnellement par le nom de la sœur Élisée, vu qu'avant je ne connaissais pas son nom de Rachel. Je suis venu connaître son nom de Rachel à travers son frère. Et particulièrement, j'ai vécu avec eux pendant le confinement. Vous connaissez sa maman, Sephora? Non, Sephora, ce n'est pas sa maman. Sephora, c'est notre encadreur. Elle a effectué sa mission ici de 2019 jusqu'en 2022. Ce soir, une personne de feu. Je vais appeler la servante de Dieu, Sephora. Jusqu'après, elle est allée se marier. Donc, ce n'est pas sa maman, ce n'est pas sa vraie maman. C'est notre encadreur. Mais comment vous expliquez qu'il y a beaucoup d'encadreurs, il y a beaucoup de missionnaires? Comment qui c'est Élisée peut choisir? Je ne sais pas, c'est à vous de répondre.
Parce que je vous ai vu soulever le doigt. Il y a beaucoup d'encadreurs, il y a beaucoup de mamans, il y a beaucoup de comment vous les appelez, missionnaires. Les missionnaires. Mais comment Élysée peut cibler seulement la dame Sephora et puis à Tinga Mieloko Sonzo? Selon elle, selon qui c'est Élysée, ils ont eu le temps de discuter avec maman Sephora en coulisses. Ce sont les vérités, entre guillemets, que la servante de Dieu Sephora l'a parlé. Non, pourquoi? Parce que la maman missionnaire, elle était missionnaire ici, tellement qu'elle avait aimé l'enfant. Vous voyez que non, on est... Vous voyez, donc on est là des encadreurs et on devient comme les parents de ces enfants-là. Vous voyez, maman Sephora, elle était l'unique missionnaire. Voilà. Elle a tellement aimé l'enfant, sa fille spirituelle. Vous voyez. Et bon, après... Mais sinon, c'était comme elle est venue. Elle était la seule missionnaire à la JCC. À la JCC, c'est elle qui était la seule missionnaire. Vous voyez, donc... elle s'est habituée avec les enfants. Avec les enfants, avec elle, tout ça. Et à un moment, elle donne des conseils à nos suivriers, tout. Voilà, donc il y a Balusiango, autrement, tout ça. Donc c'est ça. Ok. Josué. Nawenje bisika bwanda ko teka. Est-ce que Moutoune Zaki bien, Tom Moutoune Zaki ma bête? Elle était normale. C'est juste. Quand est-ce que vous comprenez que ça ne va pas avec notre soeur? Juste après le confinement, quand on a repris, comment dirais-je, les activités, ça faisait un certain temps, je ne sais pas si c'est entre août ou septembre 2021, qu'elle a commencé c'est trop mon taux, tout ça. Parlez-moi un peu, je ne sais pas si je peux poser la question avec JCC. Qui c'est JCC? Frère Prince. Pardon? Frère Prince. Frère Prince. Prince, voilà, Prince. Vous êtes devant la princesse. Il faut dire la vérité parce que nous sommes un royaume des sacrificateurs. Là, au royaume, on dit que la vérité, rien que la vérité. Frère Prince, comment vous étiez avec la servante de Dieu, Sephora, votre encadreur? Notre encadreur, d'abord, c'était une missionnaire. Elle est venue ici. Elle a fait son travail. Elle faisait son travail très bien. Elle suivait très bien la JCC jusqu'à ce que Dieu l'a fait grâce. Elle est repartie. C'est ce que je peux dire de la sœur Sephora. Mais sinon, c'était quelqu'un de très bien, très gentil avec tous les enfants. Elle considérait tous les enfants comme ses enfants. C'est pas seulement elle considérait Élysée, donc tous les enfants, la dame Sephora les considérait. Non, c'est pas seulement elle. Particulièrement, tu es un enfant de la CC, quand tu as un problème, souvent quand on partait la voir, elle disposait le temps pour nous recevoir. Voilà, c'est comme ça qu'elle était. Elle partageait aussi de l'argent avec vous? Oui, souvent il y a des enfants, par exemple, souvent quand on fait... pendant les fêtes de souvenirs, il y a des enfants qui souvent ont des problèmes. Non, maman, moi j'ai pas le t-shirt, maman, moi j'ai pas le pagne. Souvent, on partait voir les missionnaires et pas seulement elle. Les autres missionnaires aussi contribuent à ça. Parfois, ils achètent les enfants les pagnes, les marnières et tout, voilà. Tu as déjà écouté ce que la sœur Élysée est en train de rencontrer? Pas encore, c'est juste aujourd'hui que c'est ma première nouvelle en fait aujourd'hui. Tu n'as jamais écouté? Pas encore. Vraiment, je n'ai pas encore écouté ça. Voilà, mais néanmoins, toi, tu as écouté? J'ai écouté, j'ai suivi sur les réseaux sociaux, sur YouTube, bon, presque partout. Donc ça. Tu as suivi, tu t'es dit quoi? Ça m'a fait un peu mal. J'étais étonné de voir, parce que j'ai écouté souvent qu'on me disait que non, il y a la sœur qui passe sur YouTube, qui dit que non, papa Paul David, c'est son père, tout ça là. Ça m'a vraiment étonné, ça m'a vraiment bouleversé. Personnellement, ça m'a vraiment bouleversé. Et si tu la vois maintenant là, qu'est-ce que tu vas faire? Bah, je sais pas. On va l'accueillir comme tout le monde. Okay. Est-ce que tu vas l'accepter comme ta sœur? Oui, je l'ai accepté, je veux l'accepter. J'ai vécu avec eux. Je veux l'accepter très bien. C'est ma sœur, je veux l'accepter. À part Wendia, Olobi Asalaki, l'air Asalaki na bar ya ibaki? Tant Asalaki na bar ya ibaki te. Wana nano abandi classe na bangote. Wana je crois Zaki ba 2018 ou que 2019. Merci, nous sommes presque à la fin, mais j'ai une question à poser à papa Ernest. Papa Ernest, ce qui est Élysée aye, à cause de la classe ou bien beaucoup qui sont la délivrance? Bon, mais ça, ce n'est pas de moi répondre à cette question. Nous avons la hiérarchie, nous avons des responsables. C'est à eux de décider. Ce n'est pas à moi de décider. Mais si elle vient, avant d'aller à la classe, on doit leçon.
Bon, maintenant, on va recevoir les instructions de nos responsables. Mais vous venez de me dire qu'elle était là un mois passé. Un jour. Un jour. Mais vous l'aviez laissée. Oui, mais on n'avait aucune... Vous ne mangerez pas aussi si aujourd'hui ou demain la sœur Élisée venait, vous la laissez prendre les leçons. Bon, mais ce sont les responsables qui vont nous dire ce qu'il faut faire, la conduite à tenir. Voilà, le premier jour là, bon, elle est venue, c'est vrai. Non, mais c'est une sœur qui était avec nous, tout malgré tout ce qui s'est passé. Et non, on ne pouvait pas agir, il fallait attendre la conduite à tenir de la part de la hiérarchie. Où est la sœur actuellement? Où est la sœur, disons la servante de Dieu Sephora? Elle vit où? Non, mais elle était repartie à Kinshasa. Actuellement, elle est à Kinshasa. À Kinshasa, oui. Vous ne maîtrisez pas ou bien vous dites parce que... Actuellement, elle est à Kinshasa. Mais selon mes recherches, on m'a dit qu'elle est en Angola. Bon, mais c'était dépassé parce que dernièrement, j'ai suivi son mariage sur WhatsApp à Kinshasa. Voilà, donc je ne sais pas si après. Vous savez que les missionnaires, parfois, se déplacent à tout moment. Voilà, donc ça peut arriver qu'aujourd'hui, vous êtes là et que demain, vous vous déplacez. Voilà. Votre dernier mot? Bon, mais que je peux dire? Ma prière est que Dieu puisse faire quelque chose, que la sœur se rétablisse. Et c'est possible qu'elle nous revienne. Ce n'est pas un combat dedans de CFMC, Point Noir. Vous ne trouvez pas qu'il y a une main noire derrière Élisée? Qui est derrière? Tellement c'est les origines. Vous savez que les origines nous poursuivent. Hein? Au niveau de la CFMC, ici on vient pour trouver la vie. Ici on ne vient pas pour trouver la mort. Vous voyez, non? On ne vient pas non plus pour trouver la maladie, non. Nous tous on a des témoignages, on était venus ici presque mourants. On a eu la vie ici. Vous voyez? Donc c'est des poursuites, c'est les origines qui peuvent poursuivre l'enfant. Mais ma prière est que le Seigneur fasse grâce, qu'elle se rétablisse et qu'elle nous revienne en Zandégonabiso. Si Dieu fait grâce, elle revient. On continuera à chercher jusqu'à ce que le Seigneur va revenir. Merci beaucoup, nous continuons toujours notre démarche. Merci beaucoup les amis, que le Seigneur nous bénisse. Frère Prince, merci. Hein? Voilà. Toujours continuer, Yambalo n'habite au Kende Wapi. Na présenté bino encore ba frère nanga musuba qui na classe ya fermissement. Ça wapi. Voilà, benga bango si vite. Merci. Toza toujours na CFMC. Toza na ba lobi kuna nanda ku ba Jimo. Donc moi ko ba Jimo Azawa. Bonjour Ndeko. Bonjour. L'excellent na zakota Jimo lemsu na zo Jimo. Boni. Non, ça va. Oui, Élisée. Oui, na Élisée. Yo na nani yaya? Nonga na yaya. Yaza leki. Nga parce que ngai maman na ngai oyo je crois tout ça l'interview. Élisée a botami na maman kulutu, biso botami na maman leki. Depuis Kinshasa bien. Depuis Kinshasa na bien, mais biso to ya na 2016. Élisée aya na 2016 je crois na ba fin. Biso ya na 2016 na ba début à 2016 je ba janvier. Aki na ba âge ni apoko. Élisée aya Kinshasa aya awa na 22 ans. 22 ans. À ça combien d'années? Élisée a sali depuis 2016 a sali 2016 a sali à 7 ans. 7 ans ou 6 ans? C'est presque 6 ans ou 7 ans. Voilà, donc ils ont marié après parce qu'ils ont calculé, hein, calculé les mentales, ils ont bougé un peu tout. Voilà, tant qu'il y a qui pas na bino, nanda kuna bino, nande bo bengani accueilli, a comme konyo comme maman na bino bengi, basa la cop, il y a mon papa Paul David, bo sambu sa famille olangi. Non, tout ça sa famille olangi était bon. Et ça, ils ont le très étrange parce que n'est tout ça pour l'interview boye, ba de beli ba mo chabiso kana misa. Au monde de tout ça boto ti enseignement. Alors, enseignement de coûte enseignement JCC à jeune. Donc, c'est très difficile et on le met à mettre au Makambo. Il bien on peut belleté mais on comprend les musus. Élisée a 2016, on a vu la Point Noir, a pas la biso. Parce que Élisée n'a kin a gagné en Angola. Après diplôme a échoué na diplôme de salaire mo baso ni wana tatu ya kito comprendre que était oh. Mais ça na biso a biso ba poudre ndenge nini. To konde to vérifier ni na pesa biso nini code. To mo na kete non. C'est là où échoué et dans bakanda on a moi mokeri on a et ça là qui était c'est na biso à Kenangola et pas grand frère na bango et pas mama Kulutu. Moi si moi yana bango Blaise comme on est Blaise. Ils a Kenangola et pas Blaise biso to tikal nakin. Après biso pe nakin to on vend yana
mère aye sabiso mende ni biso kuna bo sala na kine biso bité non ngai il faut na yana ni no ponwa abisinga oh mais ponwa bino bo sala ni ngamo pe funa zonga bité na funa sala tout na parce que déjà na yaki na problème na ezo frère na ngai li passe na ngai toye vu la ponwa et to comme na ponwa je crois ba 4 ou 5 mois tout le monde Elisa est sous na ponwa mais biso to na kine to tika Elisa kenda agenda Angola Elise aye na ponwa tango Elise na ponwa to yambie mais ndenge ni no te kuna biso ba refoulé biso oh ba refoulé bino mais yo na Angola kuna et pas serre na et pas vivre grand frère mais aux attendant numéro na été téléphone to benga poto ye ba ke nini se passer kuna oh te bon a serre moi peut reposer ba question za quitter to tikinyo so to na silika ka bongo to bandi ko fanda ce qu'on Elise Elise maman le ko la sambela déjà en ministère parce que biso to yaki awa to peut maman sambela ministère et maman aina biso na ministère to mo na ministère et est arrivé frère na biso oyo Israël aye je crois l'an 2017 tant l'an 2017 to vendre na ye avec ma bonzambe na ma casse comique était non il faut aluka délivrance parce que biso on a un ministère mais to un ministère té na système to ko taba JCC bani té to no ya ka to ye maman même biso sil to zonga biso mais maman ndem to na profondeur frère habité nga funa ko na profondeur le ko bino vous avez distraction biso to ke ba copie na biso frère bando ko na profondeur ministère aye bon na été non il faut atika biso il faut aluka délivrance na kata ministère assez décidé on tous options surtout assemblée mais yebisa wana misala nini oyo po biso tolinga to marié po yo to kuto awa biso deya to utaki nda kuto chokanga mama to sala mission de babina biso ke to ya to yo ba preuve mususu awa nalingi ka lilobo rolobe kokana tozomona déjà zo kende net musala nini oyo yo yebele Elise ko vanda na point noir awa oyo Elisa sali misala ni Elise musala iboso asali awa na point noir anga na Julie musala wana asali musala ya nganda ni nganda ya kafi no bar ateki na terrasse ngam na Julie musala na premier musala Elise ateki na cave je crois Elise na 2016 azonginde sikoyo tant kokoba na biso akufi na kini ngana tikali na nganda na parce que bakendaki mama ye Elise na frère na ngana lipasa na nga ngana tikali ko jouer intérim na kata nganda Elise na fila point noir awa sali musala ya baba ya oteka na nganda e ateki na sola to benga tombola na kini yango musala Elisa sali apa musala na Elisa sali musala musuti mais est-ce que ndengo ebele Elise aza fi moko ya ba prière belé ya ba kimi belé ayebi na makambo ya kobima na mibali te to ndenge ni bon c'est impossible jeune fille tina Asia le ko la serre na biso âge 27 ans âge 27 ans à moi en 1995 95 le baga 95 ah botem na 1995 c'est pour ya bombita le baki albosa caméra ngam na yambaki ki azana vierge ayebi na mbali non Elisa la vie oh te to mo Elisa depuis ya lobi angonde depuis la kine Elisa na mibali kin oui Elisa na depuis la kine Elisa comme mo akimena onda kuna kin akiwa na kindaki non pas mobile na ye Elisa na kine la ki mo ba complication donc la ki fi mo oui malika linga pe mo bonzambe mais azaki trop likolo o décision na zuyo sala fois sala donc to ndo bangaye biso to bana mibali mais na kati ya bana mibali Elise soko tie na kati na zo mona lokwa mwana mibali mama mwasi donc à l'équipe jeune fille on a tout vendre dans la famille ndio to bana kin fille a timba wa fille wana timba wana woti kala la seka mke donc et ko misuga wana to zo mwa to kamwa na biso te non ko kamwa te misuga wana pourquoi parce que banda depuis na kin to na kin peut to maîtriser parce que jeune fille déjà comme na niveau ya ko bimana dan ndako pale na ya ndako déjà ya koko na ye ya papa maman na ya zawana akina Angola sans ko yebisa mutu donc c'est que la jeune fille moi timba parce que Elise tango Angola bitu ay bati ka Elise akina Angola biso de to zaki sipi tanto yende awa to mone Elise ndai sabiso keta a ucha Angola ay awa donc biso de to former ce qu'on a oyebi papa Elise oui papa na Félix papa Félix ana ngasani Félix Batumiana oyebi famille eloko yo kana biso na litoi e batu ba yo kate hein eza makambo toyokaki elo ekabola e bango na mama kulutu na yo eza mbongo papa David Olangi o abanda ko pesa po balesaka Elise bon personnellement mo lokola ngai famille mobimba ya mama Olangi banda na ye moko mama Olangi tina mobali na ye na butika o mona na tamo na bango libona misude na yezo chance ya o mona bango peut-être na télévision pourquoi ni mama Sephora banda yo hôtel abino na kacha ndako na bino mingi mama Sephora ando télévision te yo to ti ana JCC non c'est que Sephora za nani aza missionnaire aye aba kala ye pa binote ça c'est fort pas le missionnaire missionnaire ko komana ndaku ya ba fidélité est possible
yango kasi ndise alobi anda kokamwande ni missionnaire ayaka na ndako bandimité mais maman Sephora koya epa na bino nda tunaki mama ondenge nini chaque fois nani maman Sephora zoyaka na ndako na biso boye nini njoka ni maman Sephora bande koya ko réclamer mwana na epa mama Élysée non bon à moment où au DG comment qui c'est na biso ko de délivrance azaki suna ndako ta moment comment de c'est na biso ko délivrance c'est na biso azaki loger awa ayaka sengaki awa pas fiancé na e fiancé à l'autre indoto Nabutu qui était na fiancé nzamba lesinga qui fiancé na ngamu balanga ce frère ka église ya JCC abandi ko panza parce que tant abetela ngo ba frère to zanga na zaki mona déplacement qui était ba frère bise oh soko l'autre nzoto nzamba l'action mobile mais vanda zela ba non ndi yo ko tuna mobile wana mobile ndento ya luka mwasi ye tite makambo mutu e ko ko sala mo ba pali makasi nde ya ko était mobile na ye mobile maka na hôpital te point non to même les hôpital awa oui awa hôpital batu bakutu ba aida biso foto même hôpital ezaki nde église ba missionnaire ba misi ba mbongo na bango église misi mbongo pour même biso to na niveau 5 que to même frère 5 na biso na kata église ba missionnaire ba misi mbongo na bato ko mozu ta 5 na biso traitement c'est na biso ya arrivé à combiner bien mais na moment moko boye arrivé pourquoi parce que c'est na biso que kin c'est Sephora aza missionnaire a combien d'après à libala naï c'est Sephora tango accueilli libala je crois ezaki na décembre tant que Sephora qui libala et je crois en novembre tant que tout décembre c'est Sephora qui libala naé yé a commencé à traitement déjà azonga epa na biso na ndako parce que Lisa na ndako sali 3 ans Lisa to vanda ndako mode ayi kan église ko vanda kuna so pa camarade ndenge ni nango tant c'est Sephora qui libala to yé enseignement retour na biso tozonga to bima na porte awa ayoki ba mama ba ibisi awa kaka na ministère des arts oh mais yo vandi ndenge nini c'est Sephora de akema mbali bala nayi na kini oh biso bada to komena ndako to mona sala biso landa biso na sima parce que to bimi enseignement boinde to bimi boye to zela famille bima to kutani to kei c'est ce photo nani sala biso lycée to mona boye na ndako oh mais bino boye bombe nga vérité na ndenge nini et c'est Sephora maman na ngai akeli bala ngana mona na yeba ndenge nini lokola makambo na lo bongo tango zaki malade to ndoko maîtriser yango et pesa biso sko kanda oh mais ndenge nini no mutu ba pesi da traitement a combien de causes ça va comme bien mayoki message yo et déborder les sous donc ngomba no mo sabiso passe dans pays étranger to ando tombuke oui ne tira la oui non ne tira la non a décidé ba saki na kangi ba saki na ye na kena mama zaki na mbongo 15000 na maboko ezaki mbongo ya traitement oyo ba sala ki ba traitement ba nini ba fiche on est ba examen et c'est la faut somba bakisi Elisa sisi bakisi tatiki bakisi musu ah pesa ngambongo ando agitation ba ko moto na la parcelle oh tobi mama pesa mbongo kenete est-ce que mbongo no so pesa comme 8000 etikale mabongo no est-ce que okoma kini biso mona ke te Elisa ko koma kini c'est impossible Elisa juna saki na ye abisi buka lupango zaki na ngwatiki buka lupango na buka lupango Elisa somba na frère na ye Israël parce que il y a botambié azali frère na Israël aza 4%, Elisa aza 5%. Le moment na bango baza 6, le côté papa na bango baza 5 parce que maman bango tango kabwana papa na bango tango Elisa botami je crois azaki na ba 2 ans ou 3 ans. Na entrée à fidèle. Je me rappelle bien. Il a 2 ans. Élysée a na ba 2 ans ou 3 ans. Élysée na ndekone bazana écart ya combien? Élysée na ndekona écart eza ya 3 ans na ba mois. Donc plutôt 4 ans. Ndenge kaka bozomona ezokende ya azalaki te tango makambo nyonso elobami tozokeka malembe na bapreve à l'appui pardon voilà nde alandi na Kinshasa bino siko boyoki sango ekomi na Kinshasa bulu yekebeti kuna bosutu ke Elisa abimi akomona ba vérité na ye selon ye abanjo panza esali bino ndenge ni non Elisa comme non ça c'est Elisa comme na Brazzaville tango Elisa comme na Brazzaville et accueilli na bergerie kuna na Brazzaville alobi ke tenga mona Sephora babotanga na Paul David nazoli ngana kende kini parce que na kende mama na ngai ya libala batu kuna ya nini ya Brazzaville babengi ba missionnaire awa kete mwana moko boya ye kuna boyo JCC boyo alo ba nini to ba se renseigner ba bien ah non Élysée a comme la Brazzaville ba convoquer biso mais ndenga ni nango Élysée comme la Brazzaville to expliquer bango ba pesi mama na biso mbongo la kete zombongo oyo landa ye kuna na minute oyo agent na Belgérie kendo zoye pozo ngse awa a kenda kuna na Brazzaville a zoye ba vanda je crois 2 jours pour nakaka ko luka moyen ya ko ya Élysée mais Élysée al sepela ko ya ta mukete mukolo ko ba somba billet deuxième jour na ko ba voyager boye est-ce que la bonne justice bakanga mama même on a PSP na kajindo benga kuna ba sous étrance même on kuna ke tendenga za boye mais ndenga ni nango mwana zolo ba clair bo mwana zali bo maté mama zo expliquer te mutu ne za bouger ba palais cérébral on va bigete jamais mutu za mutu et bouger akolo ba makambo boye tendenga lo ba makambo normal boye c'est que yo bino boyi baye donc
ba missionnaire ba bengi maman ba eti o Brazzaville ba eti kuna na nini na commune ba bige maman soki mwana ndenga zo kushiki boye il faut yo sala nini o mata ponton akokatisa na ete azana ba moyen te akozonga na ye tant maman aye awa to bikete Élise yoka je crois ba 2 semaines ou ba une semaine passée brutalement tout le monde Élise na ba réseaux sociaux donc tozaki très étonnant ya komuna ya kandi kamne ko sala Élise soka kale Élise ko libongo toza bana mibali na liboto mais comment que ya kokyo ata liboma ngwa latika komba mutu moko azo changer te maloba azo changer tatikali kana liloba moko mais le côté ezaka le côté bon mutu le côté ko changer vérité le côté etikala ka le côté parce que c'est na biso ndinga za bongo eloko o ala taki ezanini c'est avant kende yemoko tumukomo tumoni boye oh mais nga ba yebisinga mama Sephora maman na ngai Paul David papa na nga oh ebiso tunye maman Sephora maman na Paul David yebisi abi ba yebisi ye ko yebisa et pas c'est Sephora tant to ki bongo le kola zaki déjà un peu malade to ye une église oh c'est Sephora c'est na biso na malade bozo ese ma bongo na bi non tant parce que yeso nga solo na biso fo ya pusana non nazo yebisi bongo parce que c'est calmé pourquoi parce que c'est il a sali ba paga une église et c'est un faut comme Sephora mta yebisa ki c'est Sephora a yebisa ki na système nini ya ko doser température pourquoi parce que y a déjà comme kangana c'est Sephora mingi il y a on doit c'est Sephora maman na pour Sephora a baiser température qui était bon c'est bon ngapé maman na yo yemo Élise alobi maman bo c'est bon le kolo maman na ngasi ko botanga na Paul David oh liboma te d'ailleurs moi poni papa siko yemo ka poni papa ke botanga na Paul David opinion ya Élise nde yango tikali siko akangi tikali bongo dans Élise tikali bongo ma Sephora solo betelenga ke na solo la na mama Sephora biso mi bale bo abisinga ye mama nanga nde yango c'est Sephora soki a solo la ki ne Élise aza missionnaire ya JCC aza président encadré ya ba JCC awa donc problème ya Sephora zani soki mutu moko aza na problème sérieux na kata JCC il faut ya jouer intérim intérim à cause de faut maîtriser situation tant biso to yaki to ko na mutu na tant biso to yaki to comprendre que te non ayibisa ke bongo pour na peser situation ils allaient quitter que pour na minute ni te kaka pour mona damu taza troublé pour se calmer et yé na mutu ne tikali c'est tout à fait normal lorsque même ngani azaboye naza pasteur en église on azo kamba donc bana nanga babenganga maman bango nyonso babenganga maman ngapela benga bana nanga donc elingo ba question ki kana yepsi oza mwana nga ba moko ponelinga papa de cela bi ke nga mama yo ponelinga papa Élise ebisi biso ke nazo kende kini nazo kendo kamba ministère bino bokolanda bokobonga pardon bandela capella wana répéter a capella tanto mo silika skolo makama pourquoi pas to moniki c'est na biso et arrivé biso to longwa a ba séminaire ici la peut-être télé sous 20h to zo longwa ti ba de 22h pour na ko maîtriser ser et na ba ser ko to wa ki te ba no maîtriser ye pour ba pesa biso ko pesa parce que ça anolinga mutude biso na wana nde biso ye biso nini ye biso boyeko eza bien parce que ngata na okende na ministère kuna na kozwa ministère na maboko na ngai et bino boko bongo na sima na ngai boko sala ba missionnaire na ya on peut bino bobande kolanda ah je comprends ya on peut bino bobanda ki na bino ce na comprendre c'est que eza je uti na famille na bino parce que yo lobi na ngata boya ki bande ka ko ya adoration bande occupé na bino ba enseignement te tant ka ke Lisa lobi bokoma ba missionnaire nde bino mundamta zo Angela na ye ya école o akoti na 35 o akoti na 34 o akoti na 32 mundamta aye ba déjà makamnenge kende po ya ke bongisela bino esika tant o Élise tout l'année des épisodes dans l'enseignement alinga arozwa sifem si na alobi sifem si za bamba na mamulangi lokola kufaki batikeli bana na ye et ezalaka na boko bana ne lokola ya za mwana mukolo o mwana Paul David amonani bakabai banda kala yende mutu soki bango bakei yenda ko zo sifem si et biso to koma ba missionnaire biso to bisa ke mon frère ma sœur tozana tina ya mbongo te oyo ya mpo mutu to biki nzambe mutabenira bato so biso to yeto kwa délivrance to kwa mbongo te parce que to moni pe bato na ministère bana ba mbongo me bana ba délivrer te biso sunal so to kwa délivrance to yaki mbongo ministère te et soki salaki kutu te to ndimango mais maman linga ke Brazzaville te so maman comme na Brazzaville c'est parce que to linga foti eza ya nani ya maman Sephora mutabisa ke pour calmer ye ndeke kota na cerveau evandi foti eza ya nani exactement. Je ne comprends pas. Faut que tu bino, faut que tu maman Sephora pour le bibo yaki bolo banaye pour aller au lobby na bongo. Non, c'est faut que tu la bisonne tant tu es mon homme la trouble pour mutu moko à maîtriser. Faut que tu la ndengeni. Parce que biso tant tu es c'est que la bisonne nous, to sala ki ngala lo babon pourquoi parce que na ça déjà 3 ans, na ça na to solo la soudé. Bandaka ka bima na solo sanga biso soudé. Ba makana frère na biso o abota minaye bakabona bi.
to solo raté donc comment na yé ko benga parce que na biga a ser to ya be ministère to solo raté do so ici la cinéma si la yake na nzela ne biso ke na nzela biso donc so na comment na niveau ya ko ya pourquoi parce que ndeko na moi so ndeko na ngate na yati tangu to yé to mona kete non situation peneza grave parce que na famille ne tu mona ka ko kana nani so tali na famille mobimba oyo pe no mona kiso na tali oyo na oyo kokani akokana na ba mama ne nyoso ba mama ne nyoso tu babutami mama na ye aboti ya kokana ye ba mama leki ne ba mama kulutu na Eliza na long na bango na mama na Eliza na long na bango so tali mama na nga o tali mama na ye pardon mama ya kali susu mama ya poto monisko na moi voilà yo moko zota la mama na to kotisi déjà place ni no zomona ke ba kokana Elize po bato bazo chaka na photo papa Paul David na ye ezo mape ya moi kokokana ye moka pesi déjà bi total la elongi na pa ya kecha olangi so totali to mona textuellement yo pe alobi ke na mama bazwa eno bien zoomer penja bakangila ngata photo Alain Kiakala benda na photo ta total na total pena so baza ya kokokana ala kokokana na mama ala kokokana na Paul David te atana muto atana makolezade famolangi ba mamolangi baba tu oyo yakete so tali bango baza ko na bango nyoso tu Elize soki ba che Elize ana tana mutu moko tele boko akokana na mona na suki sango mo teke fo to saka test ADN oui test ADN il faut ko sala test ADN ko sala ba fo ni baza na kin soki sala wana nani Jéréma zana kin mama na bango zana kin nani kibala zana kin papa na pas zana kin bango na su famille Elize bango na su bazana banda na bango pourquoi parce que faut na koyeba ke soki bandeko na bango te jamais nga nazo comprendre Eliza zo mema biso na ba dribble moko nazo yebate bato il faut Eliza bandana bango test ADN poto bimisa na famille qui bala c'est ça eza nde famille oyo bayambaki oh yazo boya il faut to bandana kuna eza na papa Paul David to kene na logique des choses po ye aye ko na papa Paul David eza oh ya moni na kimkolo bongo ba oyo yo bazaki na taba boya bato ngo bandeko na nga to mitia mana o eza masolo totala na ta na Bible ta kutu Moïse nga zolo bake na lingi so babenga nga mwana Pharaon te ya boye penja il faut bandana no na famille qui bala soki famille qui bala ba to sali test ADN balobi ke eza ya bangote nde sikoto bi ateye mwana albaki deuxième ba parent eza oskoto ke pa ba deuxième ba parent so pe bimi kunate to zongeli siko mama ki bala lobi biso mwana wana azaya c'est ya nani c'est ça na ebite soki na lobi mabe non lobi mabe te eza logique eza bongo mais problème eza nini ekete na ebite soki banani bazo puye ye na ba makambo wana bongo na sima voilà na mama linga lobelo komoko aloba oyo mwana lobi ke kopo wana ezali donc tosali yango na ngai kokwa ezo kamusanga pamba te mukolo oyo ya bandai koloba ndenge wana mama Sefo azalaki sur place wana nanu ye nani Elize Rachel nanu aye na ndako na ngai te tanga wana koloba nde mama Sephora mama nanga papa Sephora mama Sephora mama na ngai ye nana ye na ndako na ngai te bongo kopa ngo ngai na ye to salaki na ye ernid tango wanda ko kanga na ye nanu na ndako na yote wana yaya oyo zela ko témoigner yaya oyo abandaki ko kanga ye wana nanu ayete oningana na mtu Sephora nani Elize mtu ningani mtu anokanga ye ça va apusana kasite mama alléluia amen boni mama non ça va bien kombo nani kombo nanga sœur Mita sœur Mita Elize obanda okangeli ndengeni bon sœur Élisée tout d'abord sœur Élisée na yebelaki na JCC asaki sœur moko elle était très propre asako lata bien alingaki prière makasi alors à un moment donné to nakomaki komone na tongo so nazoki musala akomi salité a changé ki akomi salité romona parfois na réunion de prière akoya wana azoki ko semer kili na interpellé même ba frère nanga na cité na bisero on dirait que eloko ezo mutu ezo sala bien té. Après, soirée moko bona pourquoi après prière, prière forte, na moni de l'autre côté ba ko bonde la ponaï. Puis nga pe na ke na s'approcher to bonde la ki ponaï. Sœur Sephora, aza missionnaire na biso ya JCC. To bonde li ponaï to aussi ko bonde la ponaï, sœur Sephora lobby bo sunga bo pese mai a sokola. To pesi Élisée mai a sokoli, to pesi litoko, to pesi moi biloko ko la bilamba ko lata.
et avant dit azaki normal avant dit abik mais azana problème na mutu to ako sentir que Élysée azana problème na mutu et à un moment donné tu comprends ya bana kutu même ko benga mama au benga maman fallait kutu ya alobake za yonde maman na na place maman Sephora ako benga maman kaka on gêne parce qu'elle ako benga pe sœur Sephora maman benga maman mitandeni alors sister akomaki azaki na problème spirituel parce que ndenge na yebelaki ye na ndenge akomelaki ezaki nde bongote alors d'un coup aiko kanga ma frère moko ya JCC awa maître Frey aza avocat ou maître Frey a commis fiancé naï maître Frey a commis fiancé naï donc si bien que na la fin il y a prière il était question que akende ke nandako akerola nandako na ba parents naï maman na frère naï mais zaki problème Élysée a lingité Élysée a lingité ngana ko kende te nga foka na cité de Victor Élysée oza maladie kende nani ba traiter yo okoma bien après na simatoko ko mona biso to bana ko maîtriser Élysée mais comment ki na niveau moko boyer comment qui vraiment oko maîtriser les sous-soutés donc il fallait mbongo bati ba même Élysée na l'hôpital et tout ça Élysée comment qui je sais pas un support donc ba makamoko après une fois avant de voyager amoni ngalbi nango maman mitomoni maman Sephora mais munoka papa avant kaka nga fona vanda na bergerie problème nga fona vanda na bergerie nga fona ko vanda na cité de Victoire to bise cité de Victoire ils abatutu mais kende na l'hôpital ne ba pesi mbongo kende na l'hôpital ba traiter yo ba sisi ko traiter yo après ozonga naza nga maladie te mais on sentir que mutu tanga zo loba azo délirer parce que biso to yebaki ye azaki sœur na biso ya JCC mais mutu azo délirer kanga mi frère abattoir frère on a fiancé na ye boy maman Sephora on azo kanga maman azo kanga ma sœur Sephora poigne parce que Sephora mutabana pese mbonga kolia so kazangi mo ngaki emingi eza mama laksa biso ndeni mama bolingo mama olangi na ndako na ko recevoir batutu mwana tout akobenga mama olangi mama et photo landaka ka exemple nini ya mama sœur Sephora asunga ki en tant que missionnaire en tant que musal na Nzambe. Donc affection oyo sœur Sephora pesaki ya bolingo écoute un peu mutu eza bien té alors et capter kaka place wana nde et continuer na yango exactement donc sœur Sephora ki on aza na nzala arozwa aropesi biso tout bana ko sunga ko pesi mais to mona ki komaki étape moko bien té komaki vraiment soki kokende ndako akokende ti na ciment kili to bi a mwana mwasi ba ko violer pamba donc il fallait ba stratégie na stratégie alors mukolo moko to sutuka kaka akwei kuna donc ik ba dege komaki trop bandi ko loba akwei honnête mutu akwei évanouer donc c'était trop maman le bien ko zoyer ba kenaye ba zoyer te aki soka moni maman mais ça qui compliqué faut biso to sala bazé so boy kenaye azo boy ko kende maman azandoki maman azaboy bango balingi ba zoyer boy ba makamuki ka mutu ya mutezo baluka et après mukomoko amoni ngawa abina ngai sur mit maman mita yo ebisinga vérité te nga bi vérité ani bon maman Sephora ke ki sasa ke ko balana e bongo sikonga na bina tika lo yenge wana tika ma Sephora za mama na Sephora za mama de mengi sikonga na kosuka ndeni na bi olingo suka ndeni nani apata moko to moni Élysée abungani et du coup na kota na YouTube boy na mona boy pétage apelisi makasi Élysée apelisi na iko mona kutu mama na bi mama makamwe mama lobi nanga mwana nangai nazokoka te est-ce que ils en a main noire morte ça derrière les autres tinda soit te uti na CFMC soit te uti na kati na bino mo na CFMC soit ya Brazza soit ya Kinshasa soit ya soit à Talbo Mango est-ce que ça na lobo comment te zo tindika e po azo kende Kinshasa zo zonga kana na zo futaka babi elo moko na lingi na loba déjà même ceux qui main noire eza mais Élysée mutu eza ko baluka soko landi bien ba conversation ba makambo ba version o Élysée azopesa yo mutu penza soko raisonnaka oko olanda makambo Élysée olobata ba makambo so azobetana za ba matea o ayoka kana awa mais Élysée azaki normal azaki mutu normal on a confirmé Élysée moi j'ai connu Élysée sœur moko très propre azaki très propre bana ko ya lata na bien Élysée mutu eza ko baluka ngana ko accuser mutu te na lobake mutu azana sima makambo mais Élysée mutu ezali ya ko baluka ce que Élysée azoloba kolanda teka côté loyenge suivre makambo azoloba et tant na sali na meki ko tala na ba différentes chaînes wana azoloba ba version soko fandi sur ba version eza ba même version te déjà Sephora loba Sephora ngana mukolo Sephora ngana sur maman ne alobi que mwana ne a traversé qu'à l'âge à 20 ans akomaki a sikoyo 2 mois wana ngana comprendre
Voilà, merci beaucoup. Sokaya, bon, c'est une âme malade. Aza malade. Problème est ça, faut pas simba kangai. Parce que étape on a aza nango wana faut pas kanga naniye, ba traiter naniye parce que mutu eza ko baluka. Ça normalité parce que mutu ne parce que moi ngana zo confirmer ngo parce que ngana yebi. Ngana yebi. Merci beaucoup. Ndeko tokomi na suka lipasa. Lilo bana suka ezani. Bon lilo bana suka ezani nge. Soki mutu oya ngaza la lemu sous plein Élysée, akoki ko foxer Élysée pour na makambo peut-être lemu sous maman ya solo ngaza sexe fora. Mais sexe fora et puis Élysée que sexe fora bagana bomba mais sexe fora abala. Sexe fora dans ngo. Oyebi famille sexe fora. Ata moko na ebité. Sexe fora na ebi ata noko na ebité papa na ebité. Na okaka ba témoignage na ba témoignage. Mutako pousser ce nani na Élysée na ba makambo peut-être la sexe fora. Est-ce que moi na okoko luka papa na ye sans maman na zala bomba maman na tindete? Merci beaucoup parce que au est un peu louche ba question autoza ko se poser to pesi on peut na bande ko ba analyser. Élysée moi na 2 mois ba ibillet. Ba ibillet ba kei na ye tozo continuer na osenga kaka bande ko ba répondre nga na ba question ba comprendre li solo ango. Ba ibillet na âge à 2 mois, bébé à 2 mois ba kei na ye ndenge azo beta wana tout ça akei a sali ba makambu na ya koli akomi ai a na ba 21 ans, 22 ans. C'est ça non? 21 ans. 20 ans, 21 ans. À combien on a 20 ans, 21 ans? Du coup, c'est fora PCR, c'est fora pas outil na bisika na ye. Ba ye awawa, ya émission, mais ya ye na famille na bango. Elisa ye na famille na ye, c'est fora ye musala nzambe. Ba kuta neli awa. Siko question ezali, nani oyoyo abandaki ko yebisa muninga ke ngana mama na yo, ngape na mwana na yo. Na bango mibale nani abandi ko yebisa Muninga parce que muto yo ba kene ko pesa selon Élysée maman na Eléa azana Kinshasa là monsieur ngoza ke yé muta akoka ko yebise ke muto je ne sais pas mais franchement tous à la ba bêtité na moi neti makambo so me biso peneti na moi confusion ya makasi donc nani a yebisi Élysée atakutu bon to chaka ke maman Sephora mta yebise bon maman Sephora yeko yeba yango nde ayeko yeba ndeni ke o nde mwana nga. Je ne sais pas si tu as bête ou quoi. Élysée peut aller attendre de comment maman Sephora. C'est ça. Ayebin de comment maman Sephora. Nous sommes arrivés à la fin. Alobi atangité. Élysée a bien atangité. Élysée atangi, Élysée salibak na biochimie, na maman no maïzile na tangi na ye, na lycée Cornet, na veni Kiobongo, bato ba yebi lycée Cornet na Bandal. Na kokoma. Ah na lycée na 5 AC. Ah sokoli ba otuni parcelle ya Leti Wambo. Voilà, ce passé à la lettre Wambo, il y a un école à lycée Cornet à Bandal. À ça 6e ni wana. Ça 6e wana ti atangi 3e wana, atangi 4e wana, atangi 5e wana, 6e, agatanga wana mama noma. Elisa sali bac a joué na bac na biochimie. Na mama noma soko se renseigner école mama noma na Bandal. Koma kuno mona, ba komi kombo na eza munzadi kilolo Rachel. Élysée kombo na ya na combat délivrance o eluka awa. Combo toye bien na libota combo ya Rachel. Élysée toye combo wana. Vraiment eza louche pour moi, eza vraiment louche et que maman Sephora a utaki mission aye maman ko au mois nanga. O ba boto la na 2 mois. Nani a ebisiye. Faut mutu mona na banda ko ebisa na maman Sephora. Que moi na yo ye pe nani ngwa ko ebisa maman Sephora. Faut pas que tozo kota na sac moko to me maman na. Biso soki famille tozo landa makambo to bimisa siko parce que toza na ba prière. Pourquoi? Parce que to lingi malédiction te na libota. Parce que côté Élysée to chamusapana chamusapi na mosala nzambe. Ils ont posé malédiction te na libota. Oh tout nazo pesa message. Oh tout azo prier Élysée na makambo oyo. Malédiction o Élysée zo lukoyela taye na banana. Biso to fongoli maboko to za to ebili kambo Élysée te. Todo sala tous les moyens to moleka na ba réseaux sociaux boye o eza buzoba. To moleka na réseaux sociaux lokola makambo moko boye soki nini mais et comment même sa personnalité identité na biso ni na ministère. Donc Élysée exposé fi na biso na ministère. To yelo ba ke to ebi makambo te. Élysée za mwana la biso on a sozo pour Élysée et malédiction ya mosala nzambe ekosumbe siye soki boko sunga Élysée pondenge bomoni ke mwana bo sunga mais soki ya kete bozo sunga Élysée pourquoi? Parce que bo bebisa neni réputation mon ministère wana talibino parce que Élysée azangi vite bolibota te babwa ke Élysée te na kini Élysée za na libota akoli kuna awa Élysée za na libota Élysée nde azolinga mene makamune na ndenge naye. Merci, nous sommes arrivés à la fin. To à suivre, to continuer maman. Nzamba pambola bino, bye bye. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata nzambe alela
aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te